Bonjour tout le monde, bonjour mes amis, bonjour bato nyonso to balingaka vie ya Queen Mada, balingaka molakisi l'État. Je vous aime beaucoup. Je sais que bino pe bolingaka nga place bozali, nazozwa ba dérangement de partout, bato bazobenga vie ya kufi. Liboso ezalaki na vie aza akomi aveugle et après eye kokoma vie ya kufi, et puis bokomi ntina niveau ya kopublier bafoto na nga na Facebook. Vraiment naza déçu, esali nga mpasi makasi ti à tel point ke bato bazobenga nga, bazolela, nazoyeba te comment réagir. E Nzambe oyo apesanga souffle de vie, totika ye azwanga mokolo motema ne ekolinga enoke boboma nga avant, ekosala bien te. Eza na bato balingaka nga. Soki motu moko boye azosala yango, oza mal intentionné, tu le fais mpo ota mosusu, je ne sais pas, mpo odéstabiliser nga, osala nga je sais pas, je sais quoi. Mais eza na bato balingaka vie ya oyo bazokoka kosupporter absence ya vie ya te, kokufa na ye te, parce que bayokisanga maladi te. Bien certes, yo olobaki nga nakufi miso, mais Nzambe na bomoi asali ke naza nano, miso na nga eza bien, nabelaka miso te, nasalaka eloko te, je vais très bien par la grâce de Dieu. E bato nyonso tu botika na bino kolela, botika komitungisa. Eza bato baza très mal intentionné, mais moi-même je vais bien, naza bien, je me porte très bien. Naza na tournage, nauti kotourner Omba na Mbonda, kala mingi te bozomona Destinée naotourner. Donc je vais très bien, je vous aime. Yango nasali vidéo oyo ya mbangu mbangu mpo bomona, bocomprendre que je vais bien. Voilà, bisous à tout le monde. Babi na otala na nga bino te, naswai na mutu te, me na otala bino te, na otala bino te. Babi Poto na Poto, Poto na Poto, www.potonapoto.com, c'est-à-dire que bilengela na kaka. Babi biso na bango bokeseni ezali, ezali ko bokeseni ezali ya bokeseni ya makasi. Poto na Poto, www.potonapoto.com. Olingi ozwa information, olingi ozwa information ya culture, ya bale, ya politique, ya betano kaka www.potonapoto.com. Natuni te tobomana, oyebi mpe bino mpe Poto na Poto boya loyenge, boya loyenge, loyenge makasi. C'est-à-dire napesi no bambote ebele ya na oloba mingi te. Pema na mwa mwasi azemi, pema na otosala avortement précoce. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W Poto na Poto, c'est-à-dire que toi na Poto, tokotikala kaka na Poto avec Lami Ndomvu, hein? Babi moto epela, hein? Moto epela na Poto na Poto. Kembo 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka Nkolo na Ozana. Kembo alege mboyo lele, Poto na Poto na Ozana, kembo alege mboyo lele.